Soki cuisine ya salite, kokanisa te nde naza na nga moko, nazwaka temps te. Est ce que dimanche yo ozalaka? Dimanche ye azalaka. Nga moko nazwaka temps to natikala samedi na pokwa, na vérifie biloko nyonso tu, namoni cuisine na nga eza propre. Soki cuisine na nga ezalaki propre te, ndenge natikela ye temps, ndenge azosala awa na nga, navandi ata un mois te. Te, kopesa nga rapport moko te, parce que toza mboka na biso, banzinzi baza, bampuku bazali, banyama nyonso bazali. Depuis quand un singe entre de la cuisine? Nzinzi nga moko boye, mama, j'ai vu un singe de la cuisine na pupoli pupoli, nzinzi wana bimi. Papa, est ce que ozoloba mingi? Te mama, nazoloba parce que bana yazwi charge wana ya cuisine. Mama, saleté ekomi. Tika, so ozoloba boye, yo nde na olongo. Nalingi motema mabe te. Ngambo nazofuta bino, naza motema mabe te. Est ce que depuis nazwa mwana mwasi oyo, salaire no ekita? Oyo namatisela kutu salaire, kozwa baprime te. Nazwaka, mama. Eh ben alors, olingi nini? Problème no te, nalobi problème na yo, olingi nini? Mama, nalingi, nazobangela yo mpona kolia na yo, bafere na yo komela. Motema moto toyebi yango te. Mwana mwasi yango bazaka likolo likolo. Yokanisi ngai. Basuki ya banzela boye eza suspect na ndako na kabaki plante te. Awa ye boye ateki basuki, bayokele ye mawa. Boniko, eloko na oyebi so sikoyo, yokanga bien. Nazoyoka. So nayoki su rapport na yo, olongwa, oyoki? Oyebi nga nde naza na nazalaka facile à garer te. Moto aza na facilité oboma nga te, moto aza na facilité otya motu na nga na saza te. Nga naza na facilité ya tout. Peut-être oyeba nga bien te, tovandi ebele, oyebi nga bien te. Telema. Mponi ozose comporte na bagarde ndenge moko na ye, mama oyo bato aye ndenge moko. Siko finalement batindaki yo awa epa na nga, batindaka nga na mokili oyo mpo na yo osala epa na nga. Nayoka su makelele. Merci mama, nayoki kotia na film te ko. Kaka ya na yo te, oza kaka pole kaka yo lenge ya te. Metala ndako, immeuble boye, ozata ndako na yo te. Oniko nzakomona yo boye, ozokenda na nzela boye, na nsima ezoki boye, oza eloko ozali te, mais oza vaurien, oza eloko moko te. Mwana boye, mwana mosali. Mama oyo tovandi, tovandi na mama, tomoni mpasi ndenge oyo omoni boye, batia bacouleur oyo nga na kati. Ibutu. Mama, atikala. Tomoni mpasi, mpasi yango tomoni na mbongo no. Te mama, na mbongo. Te, natuni yo. Azoyimayima lokola moto azotukanga motema. Omoni yo, alors omoni. Wana nde moto azotata. Ibutu, bima. Wana bomanga kasi mama, nakende. Nalobi. Bomanga, nakende, parce que mama, yo oyebi bana na kaka kisenso bazali mibale, na bakongo bana bazali, mama, soki mpe 11 enfant. Mama, yo okende kolongola nga mosala wa mama, boma ngai. Kasi changer comportement. Soki olingi naboma yo, changer comportement. Na change na nga mama, mais nalobi kaka ye. Mais nalobi na yo, so nga azoloba likambo, nalingi ti contact te. Olingi, est ce omona nga agangaka? Ogangaka te. Mais pourquoi yo ozolinga ogangisa nga? Mais tika nga nakende na tonalité na nga nde nazalaka na kimia. Olingi ozapesa nga kanda, pourquoi? Merci mama. En tout cas, soki nameki koyoka Te, nayoki. Na mwana mwasi oyo, yo ndokolongwa. Mabe nini asali? Toyebani ne te, aobomelanga nini? Yango makambo. Même ata toyebani, akobomelanga na sali nini? Nini nini, mama, azoloba, ozolobaloba sese, ozoloba nini? Bimisa ye, bimisa tata. Bima. Bimisa. Bima. Bimisa tata. Telema, bima. Yo nde bima. Yo bima. Nalobi yo nde bima. Yo nde nabi bima. Nabima mama. Bima mama, sikoyo te, bima. Bimisaka mpona nini? Nalobi bima. Ah Seigneur, papa asukisanga motema, nayokelaki mpe mawa. Talaka ndenge nalobi, akende, abi na boma ye. D'accord maman, merci. Ok. Yango omoni kolanda tata oyo tozomona kutu nga monde kolanda ye te. Donc ndenge oso comprendre ye, ata lobi ata asali makambo nde wana, kokipe ye te. Aye kofongola nzungu, azwa biloko, tika ye asakoli. D'accord, maman. Ok. Papa, soki bato ya États-Unis batiaka plus 1 te, tia plus 1, otie yango, tia 202 656 52 28 28 na suka. Papa, 202 656 52 28 wana ezali mwana ndeko na ngai Debora Kaya. Ye atekaka bandako ya Luisa mpe bandako kuna na États-Unis. Kaka nimero, soki obengi, osololi ye makambo ya ndako, mpe nimero obengi ye, osololi ye makambo ya famille. Pesa ngai na nasolola na ye, nayebisa ye makambo ya Priska. Eza kosone. Oyo eza kosakanela ngai. Allo. Tout le monde est Debora remplaçable. Kaya, boni? Ngai te telefone ya semeki na ya Priska. Mama, pardon, benga Priska. Ngai nazali ya mayele esi esili nga. Nazali ya lokolo te, loboko te, motema te, mpe batima ya kere eza kobeta yango moko. Priska alobi ya divorce, kasi mpona likambo ya mwana na ye ya mwasi kolata bilamba mpe mitakala moitié nu. Pasteur alobaloba te, ngambo nyonso yango aloka. Pasteur ayaka kopesanga rapport. Ngai nalobi na Priska, Priska tomboki ya divorce. Mama Debora, pardon, ngai mama nafukami, kasi naza ya kofanda, me mabolongo na ngai na molimo eza ya kofukama. Mpenga Priska, alobela, egangela, egele ye, gele ye puissamment. Merci mama. Kata na eloko, ozala mosala likambo te. Akati papa alobi ya kokitisa motema. Ngai nakolemba te, nakoya lisusu oyo nakokanga, nakobimisela Priska. Ngai nde mokolo tokosala lettre ya divorce ya mama na mwana. Ye azali koluka divorce ya mobali, ngai nde tokosala divorce ya mama na mwana. Papa, kende na Ngai eloko namonaki awa, oyebisango, mais faut ayebaka ke na vie motu nyonso baremplaçake sauf Nzambe. Nalingi te clémence na ngai ekoma oza mosali ya faiblesse. Nzambe. Oui mama. Ozwa mwasi kombo Clémence. Te, clémence ezolakisa motema malamu na ngai, ezala faiblesse te, parce que je commence à n'avoir pas. Motema, nakoya, nakoloba na mwana. Soki asangani, nakobenga famille ya tata na ye, tokosalela ye réunion. Batela nkimo, eza mosala ya Nzambe. Kozala na susi te, kanda te, mpo ba te bakozanga lobiko na nzela na yo. Kitisa motema, papa. Ata ozongi ndako, omoni akoti na monde ya débordement, kanga monoko, tela ye na biso. Ata bino moko, papa, ata bino nga bakomba nyonso bozolokela nga, nga bokoka nga te. Mwana mwasi wana akuti awa ndenge nini te abanda mosala? Seke bino bokamati bosoli na mama, azwa ye na mosala. Mosala oyo ngai nasalaka awa, mwana mwasi wana kosala yango, kopangusa ndako, immeuble oyo ya monene. Bato baye kolamba ya mama loso wana ndala. Osetie yango, tala basi. Bandakala. Basi bayebolamba bazali. Mais bandaka na mare akozwa moto aboye te ndenge Vraiment. Loso ya bulai, mais noli. Tala, omoni, eh? Otie ngombe. Tala. Otie nini? Bula eza nango wana, bula eza nango, mais musumi mpe eza wana, mais loso na loso oyo abengaka loso. Nazo mosuni so mopanzi. Otie mosuni. Et puis mibali, faut batikaka na mosala ya orepase ndeti bapapa mokolo mo orepasa. Makanisi ekomi obunga. Ya kolambi. Omona boye, napesa tia tomate, atie ma ndembi. Loso wana. Esali moko fe. Loso wana ya kote. Ameki yango te. Ero ibana na bino sikoyo kuna bafaser na gambele bazoluka. Te, bana zo bafase te, bana zo bafase te, baresponsable. Mutu boyebi te, bokama te, akolembela bino. Nga na okopa te. Nga na Te, po olobi yango, olobi yango mpo omoni ngai nafandi yango. Te. Olobi yango. Soso alobi kuna donc ndenge nga mpe nakoki loso, ndenge ye mpe akoki loso ya bulai. Et puis nazwi ngombe na tie mopanzi, faut loba bien, nazwi ngombe na tie Otie mopanzi mopanzi, na loso loso ya ya pamba. pamba. Et puis nani naloba boye, na ndako oyo tobanda koswana lokola babasi. Tobaswana te. Tobanda osimba somo na nzoto te, ekoma wa infraction. Bino boza kovimba bamaître prison, tokobanda odiskute. Tokoboma, totala nango otikala nani yango osala. Comment dire, olamba. Karine, Karine. Karine, Karine abinisi maître de kiti, Karine. Bafaser nyonso, bana nyonso bafaser nyonso na kotumba bango ya Bien, bien. koya kolia boye, bana iloko te. Papa Iboto, mokolo ndako, mokolo ndako, papa Iboto, s'il vous plaît. Oyo tiki na famille na yo. Mwasi na yo. Otikeli ye nini? Oyo kolia papa. Ozala na ndako na biso te. Tala, natuna nao. Ibutu, mokolo ndako soki aza na posa ya koengage ata 200 personnes, biso tokoboya te. Tosala nini? Tokoyamba moto nyonso akoya awa. Mama abi bozwa ye. Yango bozwi mwana mwasi wana. Ouais, faki tosala nini? Toboya papa Ibutu azalaka. Kaka ndenge akoti boye kutu namonaki ye kutu aza tatina te. Tala, loba makambo mosusu, mais neti likambo ngo oloba sikoyo. Omoni ngai, oyo ngai nasali na mama. Lelo bino boye bomoni lokoso bolandi lokoso yango. Lokoso te. Bona nde ezoya bozokaba kosopela keti. Nde boye kobita ba mama. Ngai na wili na mama. Oyoki moto oyo oyo mwana mwasi wana ye wana otiaki songi songi ya mama ibuta mpe bilaka biso biloko ya moko boye mama tia ye tia ye. Ibuta na maso bien te. Intérêt na biso ezala nini ya kotya mwana mwasi wana awa? Ndenge ayelaki toyebi te, ndenge mama azweli ye biso toyebi te. Basi oyo akotaki awa. Ngai nasepeli na ye mpo azolamba kitoko. Papa Ibutu. Kaka awa ndenge nini? Ibutu. Mama ye moko azalaka te, ayebaka te ndenge nini akuti pu ti na kati ya ndako. Batiaki na portail, batiaki na portail. Papa. Batiaki mama. Papa Atiaki na Ibutu. portail. Yaya, soso. Basali nao bien parce que yo moko a okombolaka, olambaka, osokolaka bilamba, orepasaka. Sikoyo basali nini? Yo tikalaka asala nini? Kombolaka ndako, Repasaka. repasaka, moto mosusu azolamba kuna. Mabe kwani? Bolandela mwana mwasi wana. Bonso Asali nini? Amka nini? Namu ya pema na munene wana. Te ya minga Pema na mona pema. pema pema pema. Sanga misala misala lupango oyo. Soso. Oyo chateau. Yo basungi yo, balongoleli mwa tashe mosusu, batikeli mwa de mosala osalaka, ozongolaka mabe. Omoni papa Ibutu, conseil na kopesa Yo conseil yo kopesa. Eh, merci beaucoup, opesi litoi. Conseil yo kopesa. Conseil na kopesa boye: zonga na mboka, zongela mosala no ya chef coutumier oyo Ah, na bino. kufa. Yo mpe zonga oluka vie, oluka mosala na vie na yo. Ingo mosala na okengela, mosala na okengela tona mais avant eh, C'est encadrement. Ah, mais- Encadrement. Yo okengela mais na Mama beta libaku na couloir. Ah, Nani yanga ye? yo mo moto osepela moma yango tabetelima. Papa, Osala nini? Mai wana. Koti koti alinga koya. Nani asimbaka ya kanga ye? Buzalaka bino ba sécurité. Oh. Tenga bino. Nga simbaka ba téléphone. Bino buzalaka. Nga nasimbaka ba téléphone. Nga nasimba mama te. Oprofitaka. Nga nasimba mama te. Mama surtout Olobi nini? Bino buzala garde corps. Ibutu olobi nini? Bino ba garde. Bandela Ibutu. Osaka mama ndenge? Osaka mama nini? Bino ba garde corps. Eh. Bon, soki mama abeti libaku. Oh. Nani akokanga ye? Bino te. Ouais. Biso. Abeta libaku na couloir tala. Na filme yo. Ake koti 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 koti. Yo kanga Okangaka mama ye. yo kanga mama ndenge? Nga simba mama na nzoto. Na bloqué mama. Ah, moi j'ai bloqué mama. Tifu yango oyo. Moi j'ai bloqué mama. Malamu. Ngoye parce que mosala na biso yo tushaka mama na nzoto. Bino bosala nini? Yo tushaka mama na ye na simbo te po loso na ngai mibali libumu. Bino bosalaka nini? Nakoluka mega. Je fais un Nakiti. Ya somoni film oyo so atuka mosala kote ya. Awa ndoko ekoma bana basi. Bana basi, mibali. Kokoma mwana mwasi, kokepasi mwana mwasi. Ah bon? Songoli kinganga na mboka osoki mayele. Azoka pasi. Garde corps. Oswana bamaître, bamaître toka mpe noko papa lelo to. Eh, yo yebi garde corps. Gade kwa ane ane gade kwa ane. Garde corps. Eh. Garde corps eza moto oyo Eh. alingi fraction ya patron na ye te. Eh, bo soso Surveille patron na ye. Eh, fonction Ya ni ya patron ye fo yeba. Eh. Olingi opesa patron na ye mbote, ye fo azala wana. Mama beta libaku. Ah, papa Ibutu. yo mosopelaka ye mayele bako tika biso papa. Prochain wana a bien. Bokolongwa. Bama ezalaka te. Ah, bokolongwa. Et puis loso wana oshofa. Papa Ibutu, loso wana osimba ngo te. Karine, Karine ake ake. Sika ki wende. Tika ye moka chauffe. Père, loso moto tiki na nzoto wana osimba ngo te. Asimba te. Awone te. Bazo wala Papa Ibutu. Voilà. Soni déjà les garçons. Eh, eh, on a- Ah, ah ouais. Ah. Ah ouais. Ah. Après, ok, toilette, là, Ah. eloko kosala kaka yebanaka te. Ngai nayebi te, Priska te, boye te. Mama, yoka ngai Priska, ozali mwasi ya liboso. Mwasi ata age ezali moke, soki asi aboti akomi mokolo. Ya mibale, soki asi abali, il faut apousse maturité na ye au-delà. Mpona nini olingi kokóma au-delà te? Papa oyo abali yo, pasteur, abali yo na voie normale. Ntango abali yo, yokango na motu na yo. Mwasi, soki okuti mobali na bana, ntango bosali mariage d'office, bana wana bakomi ya yo mwasi. Bongo nde ezalaka. Ezali ndenge moko, mobali soki akuti mwasi na bana, bana wana bakomi ya ye. Ndenge tata oyo akuta yo na mwana. Mwana azali ya ye, azali na droit ya koloba soki mwana azali kotambola malamu te, mwana azali kolata bakaleso a moitié nu. Nandimi te soki ezalaki mwana oyo ye ayebi ke oyo eza makila na nga, alingaki agene te. Eh, eh. Amoneli mpasi. Priska, Nef yoka. mwana ngai ya pasi, Ye akamati yo na mbula bazoseka nini na ngai. mwana oyo? Mwana oyo ya moke boye na bazemi boye. Oza Ngai namemi kokumisa mwana nef ngai mwana na pasi. soni Yo obokolaki nyonso. mwana oyo. Ah. Okamati zemi, ngai moto nabokoli yo. Oboti ngai moto nafuti maternité, pampese ya mwana ngai, potopoto ya masangu ya mbinzo ngai. Ngai na mwana ngai. Mobali ya bali oyo akuti mwana, mwana azalaki na kolokoto na nzoto, mwana mapalata lokola mwasi ya ndumba na age ya 2 ans, mapalata etondaki mwana na nzoto. Mobali ya bali oyo azwi mwana, soigne, alesi mwana potopoto epai hôpital ya bamasere, mwana malnutrition esili. Lelo aza na droit ya koloba na mwana te. Oya na nga, mibali oyo mpe bazalaki na bango mpe Oh, bapasteur lokuta. te. Mobali alingaka oyo azalaka te. Mais ero Priska. naza soki wapi? Obetaka nde libaku na zelo, tika kokosa. Ata zelo moko te nabetaka. Okosi. Ye mpe abetaka libaku. Yo omemela ye nini na vie? Namemela ye Yo ozalaka na stabilité. nini? Yo ngai Namemela nazali ye stabilité konesa na yo. respect. Likambo ya Ero divorce oyo, ezali wana. ero naki ndumba na ye azanga mwasi mesi asambwe. Yo nde ozali mwasi ya mabe. Yango natunaka ye na bitata, osambelaka Nzambe te? Afo bana Priske, tala makambo na yo ebele, nabombaka. Ngai nde faki Nabombaka nazwa na bona temps. kosambwisa yo. Naregretaka, nazwa ta ya kotuna Nzambe te. Nzambe, Tala mwasi ya vie mao mobali oyo. atuna nga. Yo ozalaka komema na vie mao ya sentinelle. Na préféré vie mao, na préféré vie mao. Mabwa. Eh, oyebi Kanga monoko. Oyebi te ke vie mao batikela ye lopango wana. Zongisa vie na yo. Ero me na ndenge navanda na lopango, basundolela vie Yebisa mao. ngai, soki obomi libala lelo, nsima nango okosala nini? Nazwaka mobali mosusu. Basi nyonso baboma mabala na force, omoni te bakoma mitelengana. Nga na otelengana. Batikala be bilobaloba, kotelengana telengana, akende awa, akende awa, be kopesa mobali effort. Mama, Ndenge mosusu kopesa wana pasteur yebisa effort. eza oza mama na nga, yoyebi mibali oyo batelemisa yango na nzela te. Nga nde naboye na sans Ondimaki kobala génération. mpona nini? Soki Mibali oyo omonaki batelemisa okokaki nga na te. nzela na ya age na nga. Obalaki mpona Na baoyo ya nini? mikolo, nga na otula te na Kinshasa oyo. Olingaki mokili emona Priska Eh. abalelaki pe te. Mama, obota mwana, tika. Naboyi na ngai, nabota mwana, nabota ndumba te, nabota molaso te, nabota bondowe te. Soki oyebaka kofanda mobali ya bato te, il fallaki dès le début oloba: mama, je ne marierai pas. Moto alingaka kanga yo singa azali te. C'est pas trop tard. Eh. Sikoyo ye mosali ya Nzambe, bamona ye divorce, olingi otia ye wapi? Etali ete ye nde orendre compte na ye na bato na ye. Nga naa nanga ta serviteur de Dieu te, na oyebisaka bato ke e nalingi su libala te, nabimi na Yango okoma okomata pete mososi mpi likolo ya pete ya alliance mpo bato na nzela bamona. Eloko oyo nde naza Kofamba. na mposa na se débarrasse nango, mama. Ekomeli nga lokola charge. Moto Mwana nga moko na amemaka boti. mokili na moto te, Priska. Nalata. Priska, Priska, tika mwana mobali bato kimiako. Yo ozalaka boye, yo eloko ya sali te, balokota yo sali te. Soki obotanga Yo mabe, ozalaka na ngai boye. nazalaka mabe. Eza ta leloko oyo abakiseli ngai ta par makeup na bilamba. Donc yo osepelaka ndenge Eh. mwana aza kobata biloko ya mikuse na miso ya bato. Eza Bato éducation, ata mikolo nakolisa bafandi ye nzela. bongo. Soki bavelolo Mama, na nakolisa balabala, mwana ngai, osala nini? nalatisaki bakiloti, biloko ya mike mike de Mpo na nini yo moko ozali kolata yango te na ndako? Eh. Yo ozali kolata yango te mpo na nini? Yebisa ngai. Eloko oyo namviaka epa bato, nasali mwana ngai azala bongo. Oyo ngai nasangaka na bomwana, napesango mwana ngai. Mwana ngai aza na ndenge ya kilelo. Bino bozwa mwana ngai, bosala ye lokola mwana moko antiquité, alata ndenge bino bolataka te. Mwana ngai olata style américaine. Ah. Nde bomoni ye wana, poto na ngai evandi na mwana wana. Merci. Ti nde naoluka nabima na ndako, nayebi ke ata so ngai nazwi te, yanga mwana ozwa. Soki obimi na ndako, mama, luka esika na yo. Na lopango oyo Zapola atikela ngai te. Soki ngai na Zapola tokabwani te te, Zapola akufi eh. Akoti mabele nde basango bakaboli biso. Nazwi mpenza oyo yanga epai na ngai te. Nazwi oyo yanga mwana nga mona ntie na couloir. Mema ye na ville. Aozanga ata mwa ministre. Kasi kendaka nini na boulevard otikaki na eh. ndako mpona nini? Kasi ndako nde ezosala biso kaka to kasi bobima na bino, tika mwana mobali ya bato akokende ye kosine divorce te, akokende na ye te, bima na yo kende, akokende te. Soki akei kosine divorce, olongoli nkombo na ngai, akokende te, bima na yo kende. Biloko yango mokili soki ozo kosala na yango nini? Okosala biloko mokili nini? Oluki divorce na makasi, kasi tieleke poison. Ezalaki bilo ya mokili, olati bilamba mpo na nini? Boma ye kasi. Soki ozolinga bilo ya mokili to olati mpo na nini? Kasi keye naza makatelanga nzete te, kasi alatisa ngai. Eh, kasi yo lokola olingi bilo ya mokili. Zoba ya mwana. Pesa ngai tike na kende. Pesa ngai tike na kende. Namoni Sherika, namoni Sherika na chambre, namoni Sherika na chambre, namoni Sherika na chambre, namoni Sherika na kati nzambe na mobali, namoni na kati, namoni. Omoni nini? Omoni nini? Lote, namoni lote. Ozobanga nini? Omoni eloko te, obimi mbangu. Okende kosala nini place yango? Yo okende kosala nini place oyo? Hmm? Sikoyo ndenge oza wana, so nazalaki to okimi, okeloba okeloba nini? Omoni nini? Eloko te. Oyaki a na ndako na mission te. Omoni nde oza otika soki oloba te na vie na mobimba ti okufa, otika soki oloba te na vie na okokende, okokende. Nga nauti na alimentation mpona sombela yo banini. Ntango nazomata, namoni bango na porte, baza wana ti na mopanzi ya porte. Outi na alimentation, eloko nini osombi mpo yo? Te, nakenda komokili yo nini, basike oyo olobaka wana, basike wana babriki wana. Natuni, balobi ezali te. Naye natuna yo mama, est-ce nasomba ngo ya ndenge mosusu to ndenge nini? Yango moni na mati sikoyo mpona natuna yo moko oyo omelaka sukali wana ezali te. Problème ezali, likambo ezali mama. Gari. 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 Hein? Vanda, vanda, yaka na kota nini? Ozomona nini? Nini boye ko yo okesi wapi nini yango? Omoni nini? Hein? Vanda na, vanda na, vanda. Vanda na kiti. Kiti yango, vanda na kiti. Ma kiti yango, yaka na kovanda kiti nini yango vanda. Vanda, vanda na. Yoka makambo ya nazosala. Yo, bato. Ah, Karine. Abale bona. Iboma. Nayebi te nga na kuna ye kasi. Nyo. Tala makambo ya nazosala. Asai. Azotala ta. Ya Karine. Kosala yango kosala te vanda yaya vanda. Nakufi. Fanda te yaya ope te yaya. O munene te eloko olingi osala osala yango mabe makasi to na foto ya Orlando te. Yango bana kiti wana ekweya. Okena kiti monene. Kiti monene nakozwa wapi? Karine mama, omoni nini? Eza nini? Awutika libanda ya kote ya kobo Yaya. Bakokwesa leki na Maman yo. te oyo yango mutu mutu ya mutu eza sous bien te. Eh, libongo ba primaire. Hein? Libongo ba primaire. Ba primaire yango eza ba. Bon monte atie atie cinquantaine. Mama ekokisami. Omoni ke mama ekokisami. Yayebi likambo. Omoni ke yayebi likambo mama. Oh mama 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 na bato oloba. Kama maloba mama na balobaki oyo sayebi likambo mambo elanda ye. Omoni ke yayebi likambo. Love. Eh, ngai nzambe mwana na ngai mpo nasali likambo bilakilekele kozwa yo Karine bilakilekele kozwa yo bo ndenge nini mwana na ngai balobaki no soki oyebi likambo loba a mwana oyo ah, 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 nazoloba matin midi soir mama telema parce que makambo ezokende mabe Senga pardon ya dozo mutuna esalaka te dozo mutuna esalaka te toza tokomi wapi leske tokomi wapi yaya abeli liboma mama nalobaki deja lobaki ayebi likambo ya liwa mwana na nga te soki mado na bino ayebi likambo ya liwa mwana na nga nakofunda ye na justice ya mokili te nzambe yoka bakoko botala yango te osorte mokili esama na liloba moto so azoloba maloba fo kotelemela yango nalobaki yango awa mwana na ngai azopesa ngai explication bien mwana na ngai mwana na ngai mwana tokomi wapi obikela yo moto ya mabe opesi mama no mpasi e mpo neti ngai deya bodeklasa ngai na famille nazala yango so na famille te meme kutu na buka lopango nazalaka te mais yo mwa liboso lene de la famille ozongisa ozongisanga d'accord sikoyo omoni komipesa mama no mpasi batata mwasi so bayoki makambo oyo batata mwasi ah, tata mwasi aza na fina eza na bana kuna to mama mama bino bete tata mwasi kaba mama bokola bino bien te baloba nini kasi te batika boye koma na batapage tapage ya nini banda papa kufa tata mwasi na basala biso nini basundola biso ah basala biso nini baswa biso bamengo nyonso ta papa o papa mina bala mama ya bino te baswa akoloba ah ba 2 heures baba apesi baka fo ozonga ba 2 heures akoloba fala nalobela ngati na bete mbata bomoi ba liboso mwana nkasa bete tata mwasi ne mbata Arrête, on a une bonne gifle. Soki obeli liboma mpo nini? Obeli liboma mpo na nini? Obama mabe. Ya mwa mabe. Opesi mama no pasi. Tokoteli yo awa. Tofingi ba mama etoile toyebi Oyebisaki yaya ye. Explique nga lakisa nga mema nga nakende omona nga moko na yaya opesa explication. Kosalaka boye te mwana ngai kosalaka boye te nani wana na kilo nini naza nango nga na 78 ya na 230 ya mabolela te ya mamundu toluka na solution tokende na église église ya nani malédiction tika mama nazali. Tika mama na ye azali bokilo mama étoile. Mama na yo te. Onyokolanga mama na yo bebe na ngai. Eh! Na ngai liboso. Bebe mama vanda. Vanda. Oyo biloko ya muzeki ndingu. Mama toketa misoni, ekeza na misoni Ciao ciao ciao. Ya vanda te. Botika na ye boti okangakanga ye bozo etufe liboma elinga etufuma te. Azokima te mambo asala wana eza important esunga ye mpo ayeba mambo asalaki andeko na yo te oza motema makasi poani epesa ota mpasi te ndeko no makomi maboye ntango nayebisa na prevenaka bino nayebaki makambo ekoma kondimelanga verité te mama leki nazotuna kandoso biso koyebi likambo na ya loba olingi te leki nolova tuna olingi te nga mama na tuna olingi te sikoyo nakosuka na yo wapi eh, nakokenda yo wapi kino natelema to navanda ah, nalala yaya nganga kosi yo nganga mutu mabe nganga mutu alokuta tasiko mbongo alakaki wapi yango tasiko nde okomi po basimba kisi poani bo abomi kaka pamba kaka boye oyo kizengi mpenza eh. batia mosusu makango ya, ya, ya karini oyo ebanda bango babomi ye kwa eza par son trichement nde liwa ya, ya, ya sherike comme na nzoto nozwa kisi ese mama kisi eza a ye akende kozwa kisi mpo abonga te kezwa kisi mpo so aza mposa koboma moto akoboma nde yo leki na ye mpo azwa kisi ndenge otika ye cheval akimizo mama na bokanga cheval akimizo yesu masiya yesu akei ake ye mama na nga sote makambo zongo okobukana na rhumatisme oza nango yesu love love kanga mama Sharika. Oui, madame. Moi, je, je ne suis pas chaud dans ma et j'aimerais qu'on parle d'autre chose. Natika na domaine na nga oyo nazalaki nango oyo wana misusu. Okoko oza tete epa na nga. Oyebi ke nga moto ya liboso nayambaki yo na société. Ye deja aboyaki yo. Hmm? Madame, na société nazalaka engagé pour mosala mosusu eza mpona nga directeur nayambi yo. Hmm? ozomona bajeune nde baza lelo te hmm? baotambola bien baa na bandako ya bien baovoyage nde balingi elobelo nini nano tosamba te 15e page 14 personnes déjà basi basinya te so otali bango bon nano batelema te. Qu'est-ce que j'ai à gagner dans tout ça, madame? Je comprends pas. Yo oza 15e. Qu'est-ce que j'ai à gagner? Avantage na moi ezali. Okozala na mbongo ebele. Omoni place nga navanda na poste na nga moyen moto alongola nga aza te ata bachange baprésident de la république navandaka place wana parce que naza bloqué wana étoile makasi il faut salela étoile na yo zwa stylo wana. Madame, euh, merci pour l'offre. Mm. Mais je ne suis pas une personne en vie à bateau. Et tant on a une entreprise, boyambanga bien, c'était à fonction de ma compétence au Nazanango. Mm. Je préfère garder la position que j'ai. Mais merci quand même. Merci. Sharika, moto moko te oyo na proposaka ye atelema nga naza kovanda. Parce que bango accepta yango, ce n'est pas mon cas madame. Otie na nga tembe. Il s'agit de ma vie. Ok. Il s'agit de ma vie, madame. Je, je suis désolé. Ok. D'accord. Mama, pardon moke mama. Ndenge natuna yo, mama ozalaka boye te? Ezalaka soki ntongo etani boye okei ozosekisa ngai eloko papa ibutu okende boye sombelanga eloko boye kita na se kende kosomba boye eh, fungola motuka mais mama deux jours yango oyo naloba soki nalandi surtout lelo mpenza ti ere oyo tokomi mama ondire oza na esengo te ondire oza na problème moko boye ngai naza papa alors navandi na ndako oyo nazwi mpe mwa temps ebele owumele towumele oyebi mama ya bambula oyo tovandi ngai na yo mais soki likambo eza na motema ntango mosusu eh, ezokisi yo to ozolala bien te po mikolo oyo mama bangongi baza makasi heureusement awa kutu ngongi azalaka te mais nga mpa na nga kuna ah mama okolala okolala te ata okangi fenêtre okomona ngongi akokota te na lidusu ya moke oyo otiki boye ngongi akoti tio bana kolela butu mobimba koswa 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 okei malaria oke hôpital boye malaria ozonga boye ata otinda ngai na mama ye moni likolo ya bankongi donc mama obandaki na nga okoti na ndako na yo te nalobi sikoyo eh, mpo namoni yo oza na esengo te ndenge osalaka liboso ata mosusu oza kolala mpe bien te omoni eh, nga mpe meme na ndako na nga mpe tozolala bien te te awa ngungi azalaka te mama eh akowutela wapi nga ndako na nga bangungi nga te na cuisine sikoyo lokola nga naza bien te hmm. yo mpo ozolala bien te kasi mama yo soki oza bien te estce nga bana nanga bakolia nini yo moto ofutaka nga mbongo yo moto vi na nga nyonso mama na maboko na yo famille na ngai bana na nga nyonso mama epa na yo mama ngai nakomi sikoyo koloba na mwasi oyo ya liboso wana tosali na 5 bon oyo wana ya bakongo je nayebaka te soki ezalaka mibale to misato patu nayeba oyo ngai nayebaka ezalaka mibale mais après ntango naye kisasa papa yo tiki ngai na zemi donc lokola witi wana mibale oyo yokoki koloba oyo ya makala oyo nabuti awa sikoyo lokola mibale wana esali lokola 10 apart moko ya nsele donc mama ngai nakoki kozala na 11 nga nga nakoki kozala na 11 boni mama nzoto ntango eza nango boye kosala mosala Bo torturer basi bo torturer bana. Te mama. Baliaka, baliaka na bango. Soki nakabati moke awa nake nakaboli oyo mama oyo ya bakongo natindi oyo ya kisenso natindi. Nayaka moi je partage mama. Mbongo tout azoka je partage pour les enfants. Bakongo yango oyo, kisenso yango oyo, oyo makala yango oyo mibale. Mbongo nyonso nakabataka mama nasaka partage. Baliaka. Okay. Eh. Eh, baliaka na bango. Kaka bana mama wana makala nde bana ye mama lokoso eleki nakabulaka mbongo ndambu ndambu bana oyo ya makala mama nabuta mibale wana lokoso eza na bango kolia te mpe bavoisin eh, naokoka maloba no te komo derange nga na matoi mais ya nsele kimia omona ya nsele kuna Maman. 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 Nini? Ovandi boye poni? Olingondela pourquoi? Ne me dis pas que likambo wana na esili kaka te, ozo continuer kolela, ozwi olati yango, donc c'est que yo mpo kufa tozanga yo bongo. Tozanga yo. Hein? Maman. Kasi esila ndenge mwana oyo naboti nabokoli naleli te. Shelka azali su mwana te, wana aza mobali na ngai. Ta elo naye kozonga lisusu awa epa papa. Papa aka makelele mpo na kovanda na ye fo kosupporte. Oyo vi nini oyo Nzambe? Mwana alongwe na maboko kaka boye, mwana alongwe na maboko boye kaka, mwana alongwe nga na maboko. Ezo continuer kaka? Yango yango na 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 yo kuta ya namona te esika bakundi ye boye ntango navandi boye navandi boye nazwi transport nakei nakomi esika bakundaki ye nasololi na ye nasololi na ye naye kozonga eh. Mais boni kopesa biso mosala ya kopesaka baconseil chaque jour, etoile tika, etoile sala boye, etoile sala boye. Yo kasi oleki mokili mobimba na susi ti yo nde oza na expérience ya kolelaka eh, soki okufeli motu. Donc nga ti navandi ah, donc nga nao représente eloko te, c'est ça? Kasi ti donc ye nde kaka moto azali mwana na yo, lokola alongai mwana akoma ye mobali, donc ye nde azalaki azalaki important makasi koleka meme nga. Eh, mama bino nyonso boza motuya mpo na ngai. Te, ozosala mabe na osepela te parce que lokola ya kufi yo ozolati susi na ye, donc cela veut dire ke okende na ye mpo omona su susi wana te. Ale otiki biso sikoyo na pasi. Ye ndenge azalaki mwana, ndenge nga naza mwana, ndenge biso nyonso tozalaki bana, toza mpe bana na yo. Nzambe moto apermeta mamu nyonso te, koma apermettre akei sikoyo oyebisanga. Loba nga nazalaka motema mabe na mwa mwasi na Karine, so nazalaka motema mabe na ye te, loba moi oyo Nzambe akofuta ye, ezwa ye na nzoto te. Nzambe akofuta soki moi ekozwa Karine na nzoto, moi oyo ya Nzambe oyo soki ekosimba Karine na nzoto, toza awa. Karine eza na mokolo akoya awa kaka, akoya kofukama awa quelque part awa kaka akoya kofukama awa. Mais tika kasi justice. Nzambe alola kozangisa ye kimia vi na ye mobimba. Longola nde susi, toboyi na biso te ke Nzambe akojuge ye Karine yango. Lokola mokili oyo bozomona lisusu ame ya mutu na valeur te, bozozwa mutu boye, bobanda ye botyoli botyoli ti bokotisi ti neti Karine akotisi mwana nga na se ya mabele. Mais boyeba Nzambe akela biso, atika lola, alati nzoto, akiti na se awa mpona koya koluka nga, mpona koya koluka yo, mpona koluka ye, mpona koluka ye. Mama, eza nini? Te yo te motuni ngai bana na ngai. Kasi te oso oyebisi ngai ekoki te. Ekoki mama. Bosiko bandi kobetela nga masolo mpona nini? Tokomi bakamarade. Te mama. Ekoki. Bolinga batuna bino te kwani? Omoni papa wana problème te mama na par rapport ya bana ya nsele kutu bien ya makala nde moto ozobebisa. Nazo comprendre te, namoni nde tokomi na problème ya moto. Pusana nano awa, pusana lisusu, pusana bien, toleka pusana kuna. Talanga papa, tona oyo bana pusana kuna po tosolola ti. Oyebi ke mwa mwasi wana aza lisusu ate. Longoli ayaki mpona kokombate nga mama, yayaki akombate nga asukisaka, alobi ebuto ya kotya motu na se nga moto ya place oyo, nalobi ye kotelema te. Nzambe na ngoyi nga nasambelaka. Yo osambela Nzambe nini? Mama, nga nasambelaka Nzambe Yesu Kristo. Ok, tosuki wana. Bon, na minute oyo tokotika biso mibale. Merci mama, merci mpenza mama. Eza basécurité na nga wana, nalingi komona esu bango te. Basécurité? Po namoni baza utile te na société. Po oyo aza gare. Sans intérêt tele mama, mokolo oyo obetaka libaku wana. Un garde de corps, mama abeti libaku. Bokowela mama te bokanga ye. Yo obeti libaku mais oyo wana nsima na badosi na basaki kaka na maboko azolanda. Mama abeti libaku yo garde de corps. Oyambi mama te. Est-ce que yo oza garde de corps yo? Kovimba na yo ozomona, mpo ozomona yo engambe, yo nde ovimba, yo nde okoki na makambo nyonso. Yo oza garde de corps yo. Osimbi saki, mama abeti libaku, alingi akoya. Oyambi, de la tuni yo, oyambi. Oyambi mama. Bozofimela nga, ngai mutu nde bomonela nga wa, bokogangela nga. Yo yo oza garde de corps. Yo. Bino kende. Papa, pourquoi soki balobi likambo moko? Tela kati ndenge na benga nga bana bilanga bango. Mama balongo bazosala eloko moko te mama batika yo kimia kimia kimia. Mpo nga nazofuta bango. Mpo bakontrole nyonso ya nga.